Ilu star eh, balobi star ya solo star ya solo eza jour ya mbotama na ye balobi Ilu star eh. Awa toza na salon Queen. Ah, babi mwa mwasi alambaka mito ya ba star. Ah, mama, okanga ba star eh? Tomonaka chaque fois anniversaire ya princesse tozongaka kaka na salon. Yo tobongisaka ye mutu pena en tout cas bana poto bozomona déjà princesse abwaki déjà ya ba couleur. Abwakeli bino pena rose. Ye kaka apesaka bato ba sentiment mpe ya kotia basuki ya boye na mutu eh. Wana eza langage ya Remy Kovodor eh. Eswa nango bino te ekota pe polemique te. Bino mo bomona pena tuka toza awa jour ya mbotama ya princesse du trône toza na salon place balambaka ye ba queen Esther Queen balobi soko ye bino mo bomona pena nde baproduit ya kitoko ezokɔta na moto ya princesse du trône mpo evandisa ye coupe wana bongo nde akobima lokola poupe ya ya ah, balobi star nde bomona bino moko queen ekosala mabe ebela basalo eza na gambela baomona Ah mais oui, eza lipa na nguba te. Eh. Babi Queen pena simbaka kisi ne pona ba star. Mona ba Ifoku. Tozomona ba, ba, ba Davina Apwa. En tout cas tozomona bato ebele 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 ebele. Tomona ye mpe lisusu na anniversaire ya ndeko na biso lisusu. Moko oyo te kozala Riette kaka Queen moto asimbaki ye. Eh! En tout cas bomona princesse Lilifon ndenge abandi déjà. Mabe ekoma okota ye. Makambo eza. Makambo ezali. Babi mosala nde eh. Parce que tolobaka ebele mosala nde. Queen babi oyo basimba yo libala. En tout cas bato tout bobenga nga kaka nde nayebisaka bino. Oh oza na libala na kafo olingi ozala pena na manque ya midele ya yo moko Queen aza na ye. Bino moko bomoni botala princesse Tony bomoni ndenge aza boye. Kala mingi te boyoka sikoyo ndenge akobimisa lisusu bota ba bebe. Aza comme bakati ye chasse. Abo bato mo ba libanda na nyonso bazelaka queen. Ah. Makambo eza. Bomona bino mo ndenge olamba princesse. Queen tomoni to obeti ya mikuse eh po toyebaka ke nosopaka ye. Asali ba milayi pe mingi. Yo mo moto ok. Asali ba milayi trop, asali ba milayi mingi. Ye pe lokola pe azalaka pe na mutu na ye pe apesaka ye ba perruque aza eh. Ok. Donc alakisi nga ba perruque na ye, nasaleli ye choix nga alobi te atia ya mikuse. Po atie pe ya milayi mingi. Milayi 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 te, atia pe mikuse. Ok. Mais puis nata part du trône mutu moko akozala mpe na cérémonie moko boye akoya yo osaleli ye choix. Oui, nasalaka Par rapport ya ba cérémonie, cérémonie. cérémonie nini oza nango nde ntango yo oya opropose nga nga nasaleli yo choix. Ok. Ya ba du trône. Balobi moninga ya Kovo d'or. Eka nde baolamba ye. Toza na ye mpena awa. Eza jour ya mbotama na ye. Tala kaka toza lisusu na mwana poto awa na salon kana mi mpe te bokozwa ye mpe baloba. Alobi princesse du trône moninga ya bana poto. Eh yaya, anniversaire bana poto basopani boye. Ah, c'est eza tembe eh. Yele. Yo kotaka salon nini? Queen ye azali. Ah, salon, salon eza nga queen. Awa de elonga pe. Basimbi yo kaka mbala poto azonga. Bongo te lelo. Olobi? Awa de elonga besi basimbi yo kaka bongo. Te bango bamonaka nde bacomédie tobandaka oyo tosalaka avantage ezalaka avantage te bomona nde bayaka na nde bachangeaka. Okomonaki awa nde mosala. Queen eza nde mosala pena nde mosala ye moko yeyo Queen yango yeyo bolingaka ye mpe mingi na papa mosala asalaka. Balobi mama ya bana basi, babi mama asimbaka mitu ya bana basi, mitu ya bastar. Balobi zawa Ah, mais là, matériel tout complet. Hein. Ah, matériel tout complet. Omona biso moko di trône toza awa, boyoka ye mpe na moment oyo baosimbe na motu, baotia ye na kindoki na motu, baozongisa esu bebe moko boye abotami, ozobotama kala mingi te na 0 heure. Sikoyo lelo aza nano na libumu, moi nde bebe azalaka na libumu, toluka sikoyo moyen abima. Allô? Allô? Je sais pas. Je vais la plage, comment ça s'appelle? Bino bato oyo bobengaka boya nde osala suki eza teke bobenga, ah, tomoni batiaki ekole wana, ezalaki ekole nini, toyebi nkombo nango te. Yo yaka kaka nde odécouvrir skole nini batiaki princesse du trône oyo evandisaki ecoupe bien na masango yeyo ande kitoko eza lokola mondele ndenge bato ya Remi Kovodor babi Kovodor olingaka princesse makasi, nalingaki mpe nde makasi mwa mwasi nayebi te Queen kisi mwa mwasi oyo atianga mikolo ebele asabote ngai ye naomona ye te me nakangelaki ekanda me Mama, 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 s'il vous plaît. Bomona bino moko mpe nako nde baolamba chaleur ezobima. O te, bakataki nanu biso, bozomona pena nde procédure ezokende. Eza lokola basalon na bino te, bokendaka batomboli bino boye, bazwi code moko boye ya manzanza, batie bino, okomi na ndako boye efungwami. Ah, pena bazolandela procédure ya perruque ndenge ebandana, ndenge ezosukia. Yango oyo bato batunaka mpe Editrone, baperruque oyo ezalaka ya koteka oyo bi ezalaka ndenge ya commande, po toyeba moto ateka azali wana. Madame oloba mpe biso mpe na biso oyo bachaîne ezali awa, soki olingi publicité to banda olobela Nuska TV eza wana. Ok, d'accord, Chanise. Ah bon, tokotuna yo mama po tomona bakupe ya kitoko ti baperruque abi otindelaka princesse boye oyo edokisaka baninga bakoki koluka na zandu. René, okoka René. Okoka ete. Okoka Kogo. So ekutani mpe sikoyo na ndoki oyo ya Queen abi bozala nabimisa nani princesse lokola chinois, lokola américain. Moi, chignon. Ah, princesse ye wana Kovodor pande na ye sabino nalandaka to wana lalu e Naomi baa mpe na chaine na bato ya Naomi Barcelone, balobi mwana mwasi oyo aningisi circuit mobimba to Naomi Barcelone. Mariki toolobana te, osala baémission ozobwakaka bakamera no, elakisi ke Kovodor aza ya yo te. Mais nga mpe abwakaki bino, abwakaki nga te mpe nasalelaki ye, nalobelaki ye na message. Nga natongaka mpena boye, bafani baoyoka eswaki nga ko déjà kuna tindelaki ye, nayebisi elongo nanga na liste ya bacamarade na yo mpo obwaki nga te. Tozoboya koloba ebele ebele. Bebe azali awa, mwana makambo azali, ayebi masumu te, aye na mokili oyo biso tokopengwisa ye. Moma yango ekoki, tozomela kaka kaka nde toyebisaka bino. Abone nyonso mpe ya Nuska TV, nayebi kovodor na mosala asalaka. Kande nayebisaka bino na moment oyo eza moment ya surprise. Lelo eza jour ya mbotama ya princesse du trône. Yango toza na malela aza wana. Naomi Barcelone yango wana ezali Kovo d'or mpe yango oyo mpe lisusu nazali awa tosa mosala. Omeka nde beba mwa abwakami. Tana beba bosali lelo mene abwakami. Sona motu basimba na motu na ye queen. Na bungi na ngai sona queen. Bino baboto ondire bokoma odefa ngo mpe bino na baexercice bopesa mpe bato. En tout cas, bamelaka. Non, banga na yo te. Wana ezalaka moni na baannonce. Aya avanda awa. Oui, non, bwakami bomoni mwa mwasi asimbaka mito ya bacomédien, biloko na mito ya bacomédien, bastar na bino bolingaka bo ba Barcelone, bo ba Renate Ifoku, ba Davina Apwa, ba princesse du trône. Botala ndenge alati princesse. Bozalaki de bandeli, bomoni ndenge ezalaki, bomoni ndenge apeseli elengi mpe likolo nango mpe ifo tolobela periko princesse atie na moto po ebele. Bino bokende na bino misu na zandu, boke place moko boye oyo tokende kosimba simba simba simba, eza kaka na moko. So oza na besoin kaka perruque no ezalaka po oyo eye na bacarton nango na bachance euti mpena poto en direct. Mais princesse avanda kuna po tolinga ata toprésente eloko, botala pene elongi ne fara fara ndenge evandi. Apo tobandi kokumisela bino oyo to aza na besoin perruque kapo oza na besoin, tokopesa contact na biso, numero na biso, obenga kaka ozwa boye. Oui, asala no mosala na ye po princesse fa avanda nde kuna atali boye. Apres sikoyo tobandi kosolola na ye mwa moke po eza zuwa mbotama na ye. Yango wana Christian mpo azosala mosala na ye asalaka kuna. Ayelanga robe wana oyo rouge na robe wana chocolat. Papa, otinga vidéo elle est en train de parler. Hein? Azelinga chaussure. Wana bakokata ata mpe awa na totia. Ya noir azelinga na chaussure nanga te. Abimaka HG. Chaussure nanga te, azelinga na alongolelanga bilamba wana nsima, chemise nanga ya na eza mosala kaka. Donc ça dit boulot, babi boulot, sans boulot biso topasaka temps na biso na mosala. Donc à part mosala biso puis na mystique. Boza sikoyo. Oh non, ekimi ekoya. Mais perruque oyo naopesa bino devoir, talaka soki moto atekelaka Niki eza baniki Niki oyo wapi, Niki Minaj, Babeyonce, ozomona soki moto atekela bango baperruque ye moto aza awa, ye moto aye siko commande ya princesse euti kuna, bokomona epa koloba ebike bana poto apeka mwana. Ota siko surprise, balongi Remi babiki bandi ezwi solution. Imagine oyo ode omona bacoiffure eza mpe bakati orase, perruque moto asali amestique. Bino tu bongai boya bokende na bino. Voilà bien, Jenny. Déjà. Siko perruque ya masasa mbakombe mpo baplanter nga. Mais Jenny, félicitations, hein. Osala eloko boye eza lipa na nguba te. Ah mais oui, hein. Opesa nonga merci, mais toza toyamba yo, il faut olobela yango mpe. Ah mais oui, hein. Bomoni moto yango tobombi mpe mingi ye mwana poto atongo Jenny. Donc ye ana basurprise abi donc bino. Baperruque tu omonaka princesse atiaka na moto, ya vert citron, ya orange, ya chocolat, ya pembe, mosali yango ye madame Jenny. Madame nanga. www.shanisa.com. Ah, ok, olobela yango mama, kobanga te, toza na moment fo olobela yango, pose ovandi place wana olinga elongi na ye, bato bamona mpena ndenge ebwaki ye, bamonaki a nde mosala ezali. Queen mpe soki aye so apimisi mayele na. Mais Queen, félicitations. La sorcière du coiffure. Ozomona ke yango bato perruque so eza bien mpe moto akosimba yango mpe akosala yango mpe kitoko. Poso ezaka baperruque ezalaka so batieka affaire boye ebendaki nyonso mpe kotiki kogo. Oyo batiaka. Yango namona mpino ozongisaka bato ebele na baperruque. Mais félicitation, ozongisaka mpo oyebi mosala. Ndima te po soki esimbi te wana komboli ebebi. Danger. Komonaka moto. Azwaka robe wana ya rouge wana na ya chocolat wana na chemise wana alongolelenga na nsima. Toza awa kande kovola na biso na bino wana salon, tozobongisa bebe na biso abotama na 0 ra, princesse du trône. Balobi ah. Kovodor nazanga na maloba. Mais ntango abengaki baye ya Kovodor, baye ya Kovodor mpena alela ye fort. Nayebi ke ye bolobaka Kovodor. Tala kaka, tala kaka, baza mibale. Baa mibale. Naomi Barcelone balobi na mboka malili pembe na Christian Shoga. Naomi Barcelone. Esther Queen. Siko moment ngo yango oyo, moment oyo sikoyo ngai fona limwa nanu mpo nazala na facilité ya kotuna ba question mpo namoni princesse ayaki lokola basi ya nini oyo basi ya nini ya banzele ya nini basi nini oyo princesse ayaki lokola basi ya nini ayoka basi ya bagaga bagaga voilà oh. elela Elela. Ilustra iPhone ya. Merci na ba na ndenge bosouhaite nga. Oh, totiele beauté. Merci na ba fan tout balinga du trône. Donc voilà, je signale déjà. Bango nyonso to bato na nga ba perruque no tiaka kitoko princesse osomba wapi. Euta juste epote pa copine na nga Jenny Mundeke la Cléopâtre. Donc oh, Jenny. Instagram na ye obeti kashani hier. Ebima wana osali commande na bino donc c'est rapide en fait. Tosali commande no 4 jours récupéré. Ozala wapi Londres, o Kin, o Irlande, partout o récupéré. Donc eza vraiment original ekubaka te. Nga ba perruque na nga tout nalataka eza kaka na ndako ekubaka te eza tissu ya bien. En tout cas merci beaucoup Princesse. En tout cas un mot lelo eza jour ya mbotama na yo merci 0 heure ozokokisa yango ebele bobotama na bango mpe bakomi te mais yo nzambe abateli yo santé ya kitoko e namoni elongi rose obwaka makasi mwana wakano makasi ditron eloko nini okoki koloba oyo ovandi mpena bokumisa nzambe na yo napesi nzambe merci parce que mingi tobotama na bango baza te mais ngai nzambe abakisi une année de plus en fait eza eza eloko ya ya esengo parce que mingi bakufaka mingi bazwa opportunité te mosusu jour anniversaire na ye akufi jour anniversaire ne apeli oka totelema te mais ngai nzambe apesi nga makasi jour anniversaire na nga tu nazalaka bonne santé naza bien bien yo donc voilà napesi nzambe merci et puis napesi merci na bafani tout balingaka nga merci na nabike bosouhaite nga na 0 heure bacadeau na bino bacode merci beaucoup ya Paul Mwamba papa social merci mais ebele bayebi kobwaka makasi na barobe soirée ya tout fete te. Non, tout, il y a trop d'en fêter. Jamais là, t'as fêté. En fait, parce qu'il y a trop de surprises, ma copine a donc voilà, je vais pas fêter. Ben, c'est un bon te. Mbongo eza te. Naye question mbongo te. Mbongo eza makambo nango ya osala tondo fete fete 30 mpe ezali 31 mpe eza 40 mpe ezali donc fete fete esila. Libala po babi bino bozobalaka na bino. Soki obala gloire à Dieu pourquoi pas je suis une fille ya fona bala. Tourona moi 26 ans alors. Hein? 26 ans d'âge. 86. Merci beaucoup. Moi liloba nini okoloba na mutu oyo oza na deux personnes. Eya na mutu oyo aye na perruque ya kitoko makasi. Poso ezalaki mabe Queen angaka nyokama mpona kosala yango. Mais si Queen asimba yango mpo evanda kitoko boye ndenge ozobaluka boye ezosala lokola poupée Barbie. Nga na kati kutu Beyoncé nde ayaki awa. Nakoti mbango na salon na kati Beyoncé nde moto aza na salon ya Queen mais nzoka nde princesse Bon, Bitron. c'est pas donné à tout le monde. Bato balinga o bato bapesa ngo bacadeau. Mpe aza na Kinshasa awa ye mpe uniquement mpo anniversaire na yo. Aimé avec tout le monde. Bacopine na nga balingaka nga trop. Nga na bana basi batindelaka bambongo. Donc tali montant mwa mwasi atindeli yo na ndenge akende nasepela na yo. kaka. Na ndenge kaka ya bien, Na ndenge ya nini oyo? Na ndenge yaki lesbienne te. Non, moi je suis pas lesbienne. Te tolobi bongo mpo nini? Autant toloba na ndenge ya bien, ba réponse eya na commentaire. Parce que po tobimisa yango na ndenge yaki lesbienne te. Na ndenge ya princesse bafani na ye balingaka ye. Et moi je suis pas lesbienne. Non, tolobi bongo mpo nini? Mpo na commentaire, so tochapaki bangai babeta yango. Eh non, même pas. Sarena meso atindela yanga mbongo copine nanga aza mariée auti obota donc eza kuna ndenge ya mabe te eza kaka ke bato moto akosepela na motu asepeli na camarade na ye asepeli na ndenge azalaka ndenge ado appréciaka na mosala na nga c'est pas donné à tout le monde donc voilà eza na ndenge ya mabe te Na ndenge ya mabe. et puis mosala na nga nasalaka tema édifie ya bato ebele yango wana bacadeau kaka eya ebele Bacadeau kaka. Merci koyo princesse Luce, bon merci beaucoup. Po tana Rémi Kovodor, natuna ata o tuna kaka et Ilus lelo eza mbotama na yo et nayebi ke ba ba toyebi et ayo do fete te mais yo ayoka pan lo bamoni image moko so Non, surprise. eza eza comment dirais-je eza problème te. Eza problème te, eza na quelques personnes. Moto akobimisa nga, c'est comment dirais-je eza Eza normal na publier photo, eza normal natia surprise na nga. Ah, mais Eza oui, nde- obenga nga te, nga na ye te. Non. Et puis fête babenga tout le monde te. Mais oui. Ba fête ya mariage oyo toleka awa nakende na ba fête namoni tout le monde te. Donc c'est-à-dire que eza te kende abengaki bato wana nde alingaka bato wana mingi. Non, eza fête mosusu esengaki kaka bato wana prochainement mpe mosusu ozala. Donc eza nango bato Oh, oya te lobi, basala yango lobi wana problème kuna te anyonga parce te. que eza problème te parce que eza ya nango normal. Eh. Tokende na ba fête Yanga- bato komona mpe bato. Bato Ba bango fête mpe ya bato oponaki. mosusu, bato ba fête ebele bato mosusu nazala nanga te. Mais na nyonga te, eza nango normal. Hein? Ah, Merci ouais. beaucoup Queen. Queen Queen aza place Esther apete na Queen, princesse. Pakota. Oyo faut totune mpe ba question Esther moko boye Queen. kosimba princesse na motu eza lipa na nguba te Queen. Ouais, je dis merci à Queen hier. Voilà. Grande sœur Esther Queen. Donc, c'est une surprise, moi, on a installé dans même pas, je savais rien du tout. On a eu un cas juste le salon. Eh. On a posé ma perruque directement. Eh. Et na Monica m'a surprise, bino voyez. Donc, Oh! waouh. Oh! Joyeux anniversaire! Cadeau. Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire, princesse! Joyeux anniversaire! Balobi ba camarade awa. Hey! Hey, wana haute. Wana ni diama. Oh là là, c'est trop Oh, balobi. Merci beaucoup. Eh. Oh là là. Oh, Ah! princesse okabelanga moko eh. Merci. Queen zela, zela fongola na bongo mpenza. Nga bani- Ça, c'est pour Nani- toi, Hey. ma Eh. princesse. Pesa iPhone nakanga photo ya Eh, miniature. eh, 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 kwame na misiki, eh. Queen te zelaka bongo. iPhone eza ya Queen. Oyo eza cadeau na ngai, nabongisi Queen simba mpe ka bongo. Okoloba na yo. Merci beaucoup. Merci. Kotelanga na photo Queen. Surprise, hein, surprise. Vraiment, je m'attendais pas à ça. Eh waouh. Eh là! Très bien avec tout le monde. Oyo eza cadeau nabongisaki mpona Voilà. mwana ngai. Oh. Donc ye nabandi na ye naloba il y a de cela bon 7 ans hein. Voilà. Wana nabandi na ye. Champagne eza wapi? Voilà. Kifoza timonisa Nabandi na champagne. ye avant nafongola salon Eh? nabandi na ye na ndako ti nafongoli salon Eh. nazalaka na mwana ngai. Ah! Likambo yango nakoki te. nazalaka na ye donc oyo nabongisaki natali combien oyo azalaka awa Eh? natali ngai bi te nazwa temps na nga nasala ye cadeau. Mais eloko mona koloba Queen, merci beaucoup. Eza na motu moko kaka na poto Ken Mosengo papa social alobisanga Remi na vie moto akokabela mbongo akokabela elamba biloko nyonso tu mais montre elobaka ebele montre elobaka ebele en tout cas na yo omona yango mpe awa epa princesse du trône en tout cas des montres champagne. Ah oh, waouh, champagne. fo ezalaka Queen hein, Eh! fo ezalaka Queen hein. Esther, au devoir, hein? Napesi ye montre po atalaka ngonga ti. Voilà. Ah yango wana nga mpe nalobela ye nga Na vie. bongo oui. Ntango tozovivre fo otala ngonga eloko nyonso esalamaka na ngonga. Au devoir, hein? Eloko nyonso esalamaka na ngonga donc soki Montre le atamboli- passeport! Montre le passeport, non! Oh non! Eh, Faut exagérer! Wana mpe na kat eh. Ah, faut exagérer! Ah mais Queen Eh. nga mpe nasali zuwa nga nazwaka ata cadeau Nga te. fete elekaki mepe songa. Madame, ya tobala na Queen apesa so kaka nini? Bon oyo nabongisaki yango wana mpona mwana ngai. Liloba nini okoloba Queen? Liloba eza kaka Po balobi ke oza- montre eza signe moko eza symbolique. Ok. Eloko nyonso aza kosala na vie atalaka heure. Voilà. Atalaka ngonga atala te ke na miniti oyo naza na mwana moke nakokisi na otrota te nasala bonino atalaka heure carrière na Ok. bango lelo ezopesa lobi tomonaka bamisusu bazalaki mpe bavivaki ya basalaka Yango wana. miniti oyo ozomona omoni mpe na nzela boye betise na betise yango moto efutaka. Voilà. Ok. Soki nakoloba bien place wana atalaka ngonga atala age na ye te. Ok. Atalaka ngonga azokende wapi. Wapi, oui. Atelemi wapi. Ya ya babi ozalaka na Aza motu mwasi. maloba kitoko nyonso ebimi epa na yo Aza Queen. mwasi wi ezalaki oyo nabongisaki Ok. naloba na ye. Aza mwasi atalaki aza mwasi lobi fo aza na ndako na libala fo afuta asala foyer na Des ye. trônes. Voilà. Atala te ndenge azongenga lelo boye mwasi aza fleur. Ok. Mwasi aza fleur eza lokola plante atie na motu eza couleur après une année ezalaka couleur oyo te. Ok. Après 2 ans ezalaka couleur oyo te donc atalaka ngonga ilustar ezala sage na vie. Merci beaucoup. Kotala te lelo ndenge ozali tala lobi ndenge nini okozala. Voilà. Donc c'est un peu ça. Merci beaucoup. Voilà, liloba nini Princesse Litron yaya alobeli yo makambo ya kitoko nayebi te eloko nini okoki koloba. Merci, je dis d'abord merci à Queen hier. Baloba mutu moto akolinga akopesa bolingo ya 100 ezaka ye botani libumu moko te. Donc voilà, ye nazwaki vraiment grande sœur na nga, grande sœur dans famille en fait. Elo asali emarqué nga, nakosatande nakosatendre nango te. En tout cas, je vais dire seulement merci et merci na Nzambe. Mona montre mibale eza mpe ya bachère. Et puis champagne. Est-ce que lui est champagne? Champagne oyo nga natala yango na nini na inter nalekaka so nango na grande hotel natali yango, mais Queen aye nango. En tout cas, Ilus, ngai mpe en tant que yaya na souhaite yo ba joyeux anniversaire. Et puis mokako swa nde bamongo balobaka ke liboso nayebi ke biso tokoyinisaka bo promenade de star mpe otika o te, tokosalaka nde Esther Queen yaka mpe show to tosolola mwa moke. Queen babi, Queen, yo moto ozongengisa basi, secret ya Oui, surtout likambo nanu ya contact nanu. Lalu, merci beaucoup. Likambo nanu ya contact, oui, eza na bato ebele basepelaka na mosala ndenge osalaka. Okoki kopesa nimero ya contact na yo po mpena baza na bato eza mpe na mama moko aderange ngaki bino obenga nimero moko ezoleka te. Nayebi te, omeka nano mpena kobandela. Oza na bato ebele bazosepela par rapport ya mosala ndenge ozosala. Numéro na eza plus 243 999 89 24 74. Bandela. Plus 243 9 9 9 89 24 74. Wana so babengi bozwaka. Merci beaucoup na bolingo tu olakisi ndeko na princesse. Nayebi ke ah, il faut émission mobimba yo moko mpena olobela yango mpena. Esther Queen. Olobela yango nanu. Babi, yo ozoniokola bato, ozobongisa mitu, secret yaka nini? Madame, tokozwa une minute? Nga mosala na ngai eza don. Eh, madame. Nga mosala na ngai eza don. Nabotama na mosala na maboko, nabotami na mosala na maboko. Nazwaka temps na nga mingi ya kotravailler. Des fois baninga mpenza omona ntango mosusu anniversaire boye, fête, voire même ntango mosusu ya mariage, donc temps eza te mpona ekende, voire même bafête, mpo nazalaka trop busy. Nazwaka temps na nga pendant la nuit, so esisi mosala nakoti internet mpo natangaka mpe ya na internet, nakotinaka baétude na nga, mosala na nga. Place nazali eza esika oyo esengeli te nazali, nalingaka lobi mpenza eleka lisusu. Voilà, ça c'est bien. Yango moni nazwaka temps na nga mingi ya kotanga mpona mosala na nga, mposo naosala mosala kitoko te. Baprincesse balingaka bazala na page, Naomi Barcelone, baifoku, donc bango balingaka bazala na page aya na mposa. Ata mosu olaki eloko moko na internet aya bokoki osala te. Donc effectivement mona kimi. Osimbaka mpe bastar ebele déjà. Wana ntango avandi, ntango mosusu Barcelone, ntango mosusu na ile bavandi e kuni oyoki eloko wana pende ezobima mikolo pende oyoki kuna basala yango kitoko te, etoki no kuna ntango oke place moko esanga pasi. Ntango ata mosusu baposte bango, ntango mosusu na page moko boye, bamotu moko esalanga mpasi. Yango mona nalingaka beaucoup plus, donc na améliore mosala, natangaka, nazalaka toujours à la page po bayaka. Merci beaucoup. Voilà, merci. Madame, tokozwa yo une minute. Balobi nzambe ya baperike, ozomona princesse Litone, madame yeyo. Voilà, makambo eza babi. Madame, okoleka no boye. Toza na anniversaire. Oya mpe tozwa ata mwa une minute. Ilus, donc tokomona makambo. Toza na salon awa, ovanda mwa moke madame, ata ya kotelema esala nango eloko te. Madame, bonjour. Oui, bonjour. Boni yo? Oza na mwana poto, mais awa biso kokende wana lingala oyo eza mpena monoko ya mboka na yo. Pas de problème. Betela biso na nde mwana mosalaka bapenza ya kitoko boye oyo ilustar eningisaka kaka soit ndenge atie boye nakotie dégâts retour nango ekozala nde lobi. Nayebi te, baperruque po ebele bakati ya basomba bango na Kinshasa, mais kotala yo boye, ngambo mpe elekeli nga kutu kokamwa. Bango mpe baza na besoin bakengela nde princesse Angeli. Kopesa adresse na yo, kopesa numero na yo, oyo tout akozala na besoin nango abengi yo moko ou bien abengi biso mpe. So mwa numero compliqué, obengi na numero natiaka wana na opesa yo numero na ye, mais yo moko okoki kopesa. Moi, mon numéro c'est 06, donc 0033 5 0, eh, pardon, mon cas n'a 52 58 40 75. 00. Donc 06 52 58 40 75. Wana so babengi, bazwi yo moko na Na WhatsApp, na WhatsApp, na ndenge nini? Instagram. Mais Bacommande mpe motu onesi akozala biso na bamboka mosusu. Ande soki olati oyo eza perruque, oyo baluka bamona yango, oyo bato mosusu bakati pa mèche, mais eza perruque oyo ye moko asali, ozomona bino moko. Soko bato baza na bamboka libanda, bazala na facilité ya kotindela kotindela bango te. International, que ce soit partout en Europe, à Kinshasa, dans d'autres pays, www.chanisa.com. Sinon, elle me contacte directement, donc elle contacte nga mbala moko na WhatsApp. Akomeli nga bonjour, je veux tel modèle, okoti na Instagram ou bien na site. Instagram, c'est chanis.s-du6-c R. Okoti na Instagram, ocapture, otindeli nga na WhatsApp. Oyebisa yo tokosala ndenge nini, natindeli yo mbala moko na ndako, colis na yo moko. Merci beaucoup. En tout cas, kala mingi bete bozomona ya sponsor ya Kovodo ya Lushka TV. Bozomona pela. Bozomona kala mingi te ba publicité na ya ba perruque ezokotaka na kati ba tout kosepelaka na ye. Donc il y aura tout quoi. Merci. Merci à vous.